Ngai. Mesdames et messieurs, en exclusivité des Plic Pomba, destination Istanbul. Geste malamu oyo tosalela pomba nuance deplique talaka asombeli bamisie babiye bakende ntina baniro baturquie asali yango bosa mboka quadre asali yango. Mama na biso aleba nane nakoboma koseli mama na biso ndoki ndoki e nani ndoki vraimen mbanda o asilisa bambongo tata totangaka te mbanda mama tiagale tiambrusu tiagale mbanda mama tiagale tiambrusu tiagale mbanda. Kuedra kora nakomi na mposa komona mwana namona mwana nakomi na mposa komona mwana namona mwana kasi namemele nini mbuma tondolo yoyoyo mbuma ale baba del pirlo mantondolo wowowo. Bonjour, bonsoir, na babonné nyonso cleboa.com, hein. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois na émission na bino les news de Joyce, hein. Les news de Joyce ezalaka toujours kawana pona memela bino ba actualité nyonso ezalaka na tanga pona memela bino rien que la vérité awa lokute lekaka te. Je passe d'abord derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman aujourd'hui, pourquoi pas dire encore bonjour à madame Pichu Mangaya. Je dis encore bonjour na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, hein. Nazalaka kaka pona osalela bino mosala. Et voilà, avant na bande émission na nga lelo, pourquoi pas dire encore bonjour à toi Kissinger Antoine Mwana Yolo na kata Moscou. Je dis encore bonjour à toi Jordi les jeunes Pamba maître judoka na kata France. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi Tina Laich Neymar, hein. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi RK de la presse Rosie Kawaya. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi Balobi Ruth Omot par rapport à ta la patronne. Bonjour na bino nyonso vraiment bolingaka cleboa.com. Vous comprenez aujourd'hui Joyce Tumba nazanga moko te na kata plateau na biso lelo naza vraiment na Eli oh vraiment to betaka ni ma solo alors rien que la vérité nous mon boyebi que Eli oh azaki vraiment moko ya ba candidat na best of the best, hein. Vraiment il fallait intégrer quartier latin lelo vraiment na yo luke to ba makamba basangwa quartier latin eza ndenge nini. Oui parce que déjà Koffi Olomide aza déjà na kati ya États-Unis tout le monde est déjà lobby ya betaki concert plein à craquer. Mopa wa embeli bango ba diva, mopa wa embeli bango ba élégance, mopa wa embeli bango, hein, mais apparemment penza tozonga mwana nini wana parce que toyebi te banani bake na banani bake te na kosenga na Jordi fongolelanga caméra na yamba invité nanga. Bonjour Eli. Oui, bonjour Tantine Joyce, bonjour na ba cher internet nyonso, bonjour, bonsoir na ba héros bango ba otalela. Bonjour na ngai na maman sénatrice Carole Agito Amela. Maman sociale, maman formidable quoi. Bonjour na ba fidèle fan nyonso oyo balinga Eli le Portugais, force à gorge toujours. OK, Eli le Portugais, bonne santé. Boni basango ya quartier latin. Ouais, santé za mamuke malamu talaka ni non sur nathan rimé mais né to cheki jour ya lelo ke to sala émission il faut na répondre toujours à oui na émission ya lelo. Ouais, quartier latin ça va, je crois que boss mboko déjà za na niveau États-Unis, je crois que betaki lobby, ils ont plein craqué ba mission ba kinde na bango États-Unis mais tout le monde ke loko salivement félicitations à toi papa na mamu nyoso zo sala nazala ravi ko mona mambo boy lobby. Comme ça ko mona États-Unis bukani. Ah ti na mona pe biloko alata ki susu ti impata nga fort en plus na geste malamu auto salela pomba nuance déplique talaka sombeli ba mission ba billet ba kende tina ba niveau ba Turquie. Musicien et déplique ba billet. Oui, sali yango bosse mboka quadra sali yango yango na profiter na féliciter na ba biloko sali. Bon papa yo pe faut tala biso biso bana oyo tozali faut tala pe biso esala bien. OK, voilà Eli, tonto meka mpoko yeba toyeba qu'il fallait intégrer quartier latin démarche yango eleki ndenge nini parce que yaki kosenga na club wa wana besoin ya kokota quartier latin pour ça mosala na parce que komona déjà tomona image ya ba Kerizone, tomona vraiment image ya ba animateur ebele baleka vraiment na quartier latin. Démarche na eleki ndeni jusqu'à présent? Toyeba tokoti déjà Quartier Latin, bien comme? Ouais, nga na intégré Quartier Latin te, parce que nakutanaki na bato. En plus, nakutanaki na manager moko bien, solola mpe bien na quelques bureaux. Bayebisi ngai: Eli le Portugais, ndenge obetaka déjà, va mpe oya nao na compétition Vodacom Best of the Best Génération. Ozala déjà leader na Kisangani, leader na Bazuele, il faut ocontinue ki leadership wana. Yango esalaki bamemanga na studio. Na minute wana, na studio na travaille, na studio ya Boma Musique, avec Maestro Carter. Totravaille au moins trois chansons, surprise na kati ebele. Nzembo moko toyembeli ya Bede Chou, rien akoma te, mama ya chanson quoi. Ok, voilà, oza vraiment déjà na kati ya studio. Ozwi grâce ozwa producteur ou bien ozwi kaka vie mo bandimi apesi kaka mbatielo pake, obimisa ata mwa deux borno momboye mpe batala Eli aza capable na nini? Ouais, ezaka bato ya motema malamu lokola bamama Carole, sénatrice Carole Agito, Baasia Gito, Jonathan, bandimi basalaki mwana kende liboso. Bafemme zali na konda puissance nationale, bango bato basimbaka toujours ke mambo ekende liboso. Bango baedengaki après compétition, faut obima. Bachef Marcel Zuma basigné, il faut nasala eloko mo mpo mambo eya toujours. Yango na studio na otravaille. Ok, voilà, Eli alobi aza na studio travaille wana. Tobenga yango eza single ou bien eza album? Parce que bayesaka kote mosusu, tobaka na biso single ezalaka nzembo moko, mais lelo ekoma musicien osala single boye o 3 borno na kati wana, ezaka single. Oui, eza single. Single ebanda na 3 chansons kokita. Album déjà ebandi na bilo mo bapere ba 4 kokende deya wana, ekomi déjà album. Mais wana eza juste single mpona koannonce bato bayeba koma Eli le Portugais aza capable quoi ya kose défendre na mamu nyonso, parce que nga na multicolore, nayembaka, nabwakaka comme d'habitude. Ok, voilà, toza na Eli na kati ya plateau. Toyebi ke tolingaka Eli. Lere abwakaka, esalaka vraiment plaisir. Lere Eli abwakaka, nalinga boyaka na bacommentaire, bokommente eza kitoko nini, Eli akoki kosala, abakisa nini mpo na Quartier Latin. Na olinga lisusu borépondre biso na bacommentaire. Soki Eli akangaka motema, azela mopao lere koya, akende lisusu pour la deuxième fois ou bien comment? Borépondre na nga vraiment na bacommentaire. Eli, toyoka vraiment vona po esepelisa bana mondo tie nyonso mpasi baotala biso. Mikolo oyo toa na système ya mbanda mama ndoki. Je crois que le 25 oyo déjà ebima wana, eza eloko natiki yango na prêtre na niveau ya compétition. Mbanda mama na biso aleba nani na koboma koseli mama na biso ndoki, ndoki e nani ndoki vraiment. Mbanda o asilisa bambongo tata, totangaka te. Mbanda mama tiagale tiambrusu tiagale, mbanda mama tiagale tiambrusu tiagale. Mbanda wana biloko nasalaki na Vodacom, donc ezoya na album ya Génération ya po o kolamuka na ntongo, koluka mbongo, koleisa bana bandeko, c'est bon, mais l'argent du Congo, ça suffit pas pour se nourrir. Mbongo pasi ye libala etumbu. Mama, nasala nini mpo te nazwa yanga producteur oyo aproduisaka bato kitoko lokola Vodacom? Mais c'est dans les bons, dans les bons, dans les bons, dans les bons. Voilà, Eli pa yembaka, nayebi te vraiment. Eli, so oyoki oyokisa so mo mongongo na barumba, nayebi te oyembela biso rumba nini oyo vraiment esala bana monde entier lelo. Vraiment bon début de la semaine na baabonné nyonso ya cleboa.com. Esepesa vraiment bato baolia, bauta misala, baotala babi te. Mongongo ya Eli déjà na obwaka ezalaka c'est bon. Tomeka mpe oyoka mongongo ya Eli vraiment na rumba. Ouais, idole na ngai na osala eloko ya maestro Fabrigas, mpo yango moto ememanga na compétition. Nasala eloko bolingamu esengaka de personnes balola love, okomona ndenge kokoma velo yesengaka de pedala mpamba po etambola malamu. Bolingo ya misato akota te, mama na grise nebala. Bolingo na ngai bisekila eza te, na nzete bolingo na ngai mbume ekila eza te. Nyonso komona eza ya kolia, nyonso komona chéri esalema mpo nanga papa e. Bacaresses, bakalene, babisous, liano ata ya kotumba pamba. Wana eza maestro Fabrigas, nalingaki trop. Sikoyo eloko tosaleli le boss Abed Chou, foma extrait nango mpo bato. Eli, yango oyeba d'abord tonto tuna bino nyonso bato babimaka na Vodacom, apparemment boyembelaka kaka Abeda Chou, hein? Ah, donc nayembeli bato ebele, nayembeli fondation mama Carole Agito. Nayembeli Bosabeda Shudo, nayemba na habitude, nayemba deya mpe bato mosusu, bato bake na chaîne YouTube na nga, babeti Eli le Portugais officiel, bamona deya banzembo mpe eza kuna. Nayemba deya bato, nayemba yemba bato déjà avant. Ok, voilà. Eli, tomeka mpe koyeba, oyebi ke musique na biso ya Congo eza pasi, eh? Surtout ya capitale na biso Kinshasa. Yo outi na okisangani, oye par exemple, bozalaka na bino bandenge na bino kuna botravailler, mais awa biso na Kini ezalaka nde oye musique boye, faut oyela biso ba 1 million de vues, faut oyela biso baproduction bien, il faut oyela biso bavoyage, faut oyela biso batrophée, il faut oyela biso bachallenge. Ah, ezalaka vraiment makasi. Comment tu vas faire? Biso ya Kini ezalaka tembe, biso bafle toyoki, oui, mais makambo nde faut sala, faut tomona. Maintenant, tu vas gérer ça comment? Ouais, ndenge kaka nalobaka, biso to bana mibali, partout tokóma, totia moto, parce que Congo eza mboka na biso nyonso. De mambo akini ezalaka, asala mosala no bien, osali mosala no bien, bato bayoki. To bajeune leader baza, baInnoss'B bazali, baya basimposa, bapesa mpe makambo. Bato bamisi ebele so naye kotanga, babima bima nde baya. Do ezaka travailler bien, yemba bien, convaincre bato. Eloko nini bato bazolinga? De eloko moko ya grave. Toyebangisanga te, mpo nayebi eza mambo ya temps. So aire nango ekomi, ekóma nango na course nano na motu te. Do naokende malembe malembe, oyo nazwa, nazwi na pour le moment, mais aire nango ntango ekóma, motu nyonso abanda, bato nyonso na babanda, bandaka mbama wana ya million de vues te, babanda moke moke mpo bakoma esika bakomeli wana. Eli, tomeka mpo oyeba, musique ya lelo ekoma vie nyonso aza na petit na ye. Koto kuna tomona Innoss'B na Ferre Gola, tomoni Gaga na Héritier Watanabe Goga featuring à danger, Fally Ipupa tomonaki na Gaz Mawete. Elis koyo tomona na vie nini? Yo mo mpona deya vie na, mpo moto akoma na vie na ye, abimi na jeu concours na ye, aye aluki mwa vie ne mo boye afula ye. Bon, eloko na koloba, naza na parti pris te, naza petit ya bavie nyonso. Kaka beti sukasuka obimisaka vie nolingaka mingi, ndeti maestro bokokanga mano mpe na maestro Fabre. Ouais, eza na problème te. Bango tu nalinga bango, parce que ngai nayoka mise nyonso ya Congo, naa na parti pris te ke nayokaka moto oyo, nayokaka naligo Werrason, nayokaka ye Papa Formidable, nayokaka Innoss'B, nayokaka baGaz Mawete, nayokaka bamise nyonso nyonso, Fally Ipupa leader, Ferre Gola. Donc bato nyonso nyonso ya Congo, même ya libanda, nayokaka bango, parce que ntango nayoka bango epesanga mpe boli. Ah, koto akende bofunga na ya bo mpo tokutana mpo opesa makambo, ocomprendre. Nayokaka mpe baanimateur nyonso ndenge babwakaka, ah, animateur ndenge ayebonga so nayeba esala fo milokwa mikolo, baanimateur baotravaille na bango, mais baza na bacri te, cri. Baotravaille bana bacri te, ndeti animateur nani? Nalobi baanimateur, so olandi baanimation nyonso ya mikolo, eloko eza te. Yo mo eloko ya cri oyo nauti obwaka wana eza bacri ya blague. Mbanda mama ndoki ya blague, ya blague, mama ya bacri oyo bazela yango avant décembre, ya bato baobina, oyo ebinisa bato bamambo ebele ebele, mpe eza na mama ya badanse ya blague te. Mais ese oyebi mpe décembre yango mpe bagénérique ebima ebele, ase ozwa espace? Ah, ngai nazwa espace te. Ozoyoka bien, mbanda mama na biso alebana ne nakoboma koseli mama na biso ndoki ndoki e nani ndoki vraiment mbandama o oh, asilisa bambongo tata totangaka te. Ozoyoka baniveau wana ya babiloko moko ya blague te. Mobali abalaka ngai napemaka te, hey! Jodi cameraman abalaka ngai napemaka to kuedekore balaka ngai napemaka to butu kobetabeta yo, butu kobambabamba, ah, ah. Butu kobetabeta yo, butu kobambabamba o, butu kobetabeta napemaka harakataka mame ayuka mbua mamo o nalamba biloko ayuka mbua nakobola ndako aletantine jose tobina wowo. Ozoka bacri, est ce que okoyoka yango epa mutu? Jamais okoyoka yango epa na nga, mpo nga nana makambo, nana makambo ya blague. Dinienga sokoto dienga dinierwe nabeta crochet dienga sokoto dienga di wo nabeta grr prekoto prekoto patika bemba arete bango brr eloko ya soso mpra mbangu mbangu kaka moko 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 centre soso pra mbangu mbangu kaka moko moko mo eloko yango lozezare wouno mama lidika madema malewe nobiko madema wongo nono vajila tati na lumbui rafe tomoe eh, mama Nathalie yakatobi nono. Oui, hein? Voilà, félicitations vraiment à toi, Eli. Bokoma na bandako na besoin bozongisela na ba bokomela vraiment na ba commentaire wana. Eli aleki animateur nini? Mpo eli kobwaka na oyebi ezalaka somo lere ozobwaka, mais ozobanga censure te, eh? Na bacri oyo moko ozoya nango, ozobanga censure? Nga na petit ya Bill, même Quadra ye moko abenga ngai do yo oza lokwa Bill. Jean Ngubal abenga nga petit yo oza Bill ya blague. Neti eloni ya Bill oyo elongola mpona toyoka na kasha Bill te. Keba, wana aza makitonche, eh, pardon, wana vraiment aza Bill Clinton. Keba ye kote kuna, eh, kokoka. Twetu baluba tubanetagidi wanakatidi wenzo wasikadabokananakanana ntoloenda bienzendo. Okatani, bokompana keli akatani, eh, mwake Bill aka Bill, eh. Omoni Bill vraiment aza modèle, un modèle vraiment oyo mutu nyonso alandaka ye, animateur nyonso. Omoni nga nakokosa te, Jos, nga na puissance ya gorge na ndenge ya blague te. Nga na puissance ya gorge fu nobwaka, ozosentir vacuum na ndenge ya blague te. Donc eza eloko nabotami nango, en plus excès ya kotravailler nde epesi bamakambo lelo ke nakoma oyo naozalela. Ah, na travaille mingi. So na travaille mingi te, ndenge nazala oyo naoza, ndenge naobwaka, ozomona ngai naolengalenga obe na force gorge na ngai ke naganga, nasala eloko moko boye. Ngai naza awa naopompe kaka force, makambo ezokende. Qu'est-ce que tu peux dire à Koffi Olomide? Lo tomoni oza na kati ya studio, ye azalaka na ye vie ya bapeti nyonso. Nini okoki oloba? Ota vraiment caméra, okoki osenga Koffi Olomide nini? Eloko nakosenga na bosi ya mboka, papa oyo mwana naolela coup de main nao epa na nga naa na studio nao travailler. Sans yo vraiment mambo eke bien te. Nayebi ke yo sungaka bana ebele, osala bajeune ebele, mais nga mpe naa na besoin un plus na obake. Nayebi ndenge nakomelaka yo, orépondanga bien, solola mpe bien, mais ekuti bavoyage, mais nayebi retour na yo deya mambo ezala bien. Nayebi émission kotala yango, bosi ya mboka, na besoin vraiment ya coup de main na carrière musical na ngai, esalanga bien makasi. Plus so obende vraiment mwana ke yaka tobeta eloko moko boye, esala ngai so bien, ebakiselanga un plus na carrière musicale na nga. Ok, voilà wana message Eli auti vraiment kolancer na Koffi Olomide. Eli, totala yo, bato bavandi bakangi maboko, bamilobela jeune garçon vraiment courage, asokola ye, alobi ke asine studio, oyebi kosine studio eza pasi ye na Kinshasa quand même. Hein? C'est pas difficile, hein? C'est pas facile, hein? C'est très difficile. Ouais, ezalaka difficile na début, mais tokende yango malembe malembe, tokoma ocomprendre, parce que salaka mosano bien. Omoni lokwa ndenge nakoyebi biso salon nati boti air eza awa, mare abandaka mbamo ta banda malembe malembe, lelo yango okomi. Omoni tofai na salon, osentir fraîche, so oyoka ti so kitoko. Ezala malembe malembe. Nga na course na motu te, ocomprendre? Loko ngai ye abedashu, yo moto olobaki naza pa préféré na yo, oliaka nga na barestaurant na babaresi kokotaka ye. Pourquoi tiki karesta nde esangelala malili ye? Pourquoi tiki ngai bebe nakelela bolingo na yo? Baninga balumba na sola parfum, nga c'est déception. I bolingo na ngai ezili valeur. Donc nakobeta yango mingi te, bakoyiba. Eli abangi, alobi bakoyiba. Voilà Eli, pourquoi tomonaki présence na na stade de Martyr te? Parce que tomonaki bajeune nyonso ya Vodacom, best of the best, bazalaki wana likolo ya podium, mais à notre grande surprise tomonaki Eli te. Ndeti kaka batiaki mopanzi, bien comment? Non, batianga mopanzi te. Le jour ya concert ya Aigle, je le salue aussi en passant, Fally Ipupa Aigle, félicitations na ye na oyo asalaki na Martyr, parce que yinda jour wana, le jour oyo ya bando beta, nga nazali na séance ya studio, donc ezalaki impossible natika studio naki stade. Mais bamasa na ngai ya Vodacom bakomelaki ngai mwana nakende eza te, mais mbanda mama ndoka abinisa bato na stade, bato baganga Eli aza wapi, tozoluka ye, bamona tanga bato bakomelanga na bino, nazali na stade te, parce que babeta générique wana, parce que tosalaki yango babi ya Jacob, Shadanai, et puis na tanti Debora na Omalo, tosala yango na bango. Donc engombi bato babinaki na stade, vraiment na sentir ah na force moko boye. Mbanda mama ndoki na kati ya stade ezalaki engombi mabe. Ok, ezalaki engombi, mais tomona yo mo présence ezalaki te. Eli, vraiment otala caméra lelo, vraiment micro ya Cleboa na équipe mobimba yaki koluka na ndako. Qu'est-ce que tu peux dire na bana monde entier baotala biso, bato mpe bafulaka bato, bato mpe balingaka mabanga? Nini okoki koyebisa bango? Solola na vraiment na bango, zala vraiment motema ya kofongwama, senga bandeko na bana monde entier na bato nyonso basoutenaka bato. Ouais, bana monde entier, baboss nyonso ya mboka, bakonzi baoyo balingaka la bonne musique, nga na mwana bino Eli le Portugais, naza chanteur animateur ya deuxième voix. Nazolelaka epa na bino na studio na otravaille. En plus, nga moko nakoka te, baidée na bino, basoutenance na bino, basoutien na bino plutôt, esala biso tokende de l'avant na baconseil, na moyen financier, moyen financière, esalaki tokende toujours de l'avant. Nazolela toujours bana Kin, bana Kisangani, bana Bazuele, otule partout na monde, bana Poto. Na otala masa nanga Patrick nani Likombo na niveau ya Dubai, Tupac State na États-Unis, nani Héritier Wata, Tesha Miller na niveau ya Turquie. Oyo masa na bino, botia poa na mamu nyonso mpo akende toujours de l'avant. Na leli zo epa boss Abeda Sho, biloko ya sika ezoya, rien à commenter. Je crois que à bientôt bato bakosepela. Boss Eric Mandala, mama sénatrice Carole Agito, Amela Asa Agito, Jonathan Movie, balobi rien à dire, parce que oyo bini kaka tosololaki, tocontinue kozala bongo. Toza na studio, totravailler. Je crois que ti bale 20 awa déjà tozali na batournage ya clip studio élevé. Nazolela toujours, bocontinue kosoutenir ngai. Moto aza na besoin komela nga sur Facebook na nga, na page officielle na nga, akomi akomi, abeti Eli le Portugais officiel, akomona page na nga, akomeli nga. Oyo aza mpe na besoin akomela ngai na Instagram na nga, eza Eli le Porte Kamadema. Nini, chaîne YouTube na nga eza Eli le Portugais officiel, osabonner. En plus, soki oza na besoin okomela ngai na numéro na ngai moko, okomi na 81 78 95 362, +243 81 78 95 362. Mbala moko na WhatsApp nga moko ozwa ngai, tokoyeba ndenge ya kosolola. Bamambo eza ebele, ebele, ebele ya kosala, biloko eza ebele, esenga kaka ke moto abima mpo tosala mambo wana nyonso. Banzembo eza tellement ebele, ezala kilelo, ezalaki kala, mambo nyonso eza. Ok, voilà, makambo eza ebele, mais toyeba mpe Eli, bafeaturing nini oyo oza nango na kati ya single oyo ozosala? Ozala na bato ozosala bango featuring ou bien ondimi kaka obima yo mona mopepe kaka? Ouais, featuring eza, mais eza surprise, eza surprise. Bato bacomprendre yango na troisième chanson wana. Eza na moto moko tobeta na ye, moyen na annonce eza te, mais nzembo tobetela na bosa be des choses, anga moko moto nayembi yango. En plus, oyo tosaleli mama sénatrice Carole Gito, eza nga moko moto nasali yango. Mais à bientôt, déjà troisième chanson wana toenregistre yango na moto moko, eza surprise, jeune moko abeta bien, bato balela ye mpe trop, baokamwa. Donc moyen na annonce kombona eza te, mais bato baosepela, ouais. Voilà, Eli asepesa bana entier na mongongo na ye ya kitoko oyo vraiment abwakela biso, tosepela, tobina na bandako place bozali, hein. Voilà, Eli, okosalela biso? Ouais, eloko oyo bosa mboka apesanga nkombo ya Bebe Kero, il faut nasepelisa bosa mboka na niveau États-Unis. Na nkombo wana Koffi Olomide apesa ya Bebe? Natikali nango te, ye moto abenganga bongo, parce que ayoka abenganga bongo, ye moko ayebi. Tokwenda, tokwenda, todia oyeye, tufanda, tufanda, tudia yiye woraka diageleli wedekende diageleli brr yiye wora fwensa bensedi heya niki niki kio niki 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 kio niki niki watarafa tumamarafa yatamama tune turafa yonde tipoi mazaka malio watamamame gameroze makambo iyi. Après wana yo bet nabeta esu nini awa, na 5e prime nabeta nini? Kuedra kora nakomi na mposa komona mwana, namona mwane, nakomi na mposa komona mwana, namona mwana, kasi namemele nini? Mbuma tondolo yoyoyo mbuma ale baba del Pirlo matondolo wowowo na lisusu oyo mbuta mbuta firibela yakokenakena poshe mame hayaya firibela yakokenakena posho mosala kobenga peti momi e kobenga peti momi prr kobenga peti momi e kobenga peti momi yagawa yakanakabela yo mbongo e yema yakanakabela yo mbongo mama aleka peti momi viendra brr firibela kosani maladi o. Voilà, bravo, bravo à toi Eli. Vraiment tokomo ke pe malin malembe pona suka émission na biso hein. Vraiment tokomo ke vraiment malin malembe. Eli tonto eba nini esala que o garder voix na yo. Secret no ezani parce que to mona de obwaka kozala à l'aise. Secret no ezala nini? Ouais, secret na ngai ezalaka nano na liboso, nalalaka trop, nazala Tolala mingi voix. Ouais, nalala trop vraiment, parce que voix elinga mingi elala. En plus na travaillaka trop, na travaillaka trop, trop de physique, nazala trop de parler, namonanaka réellement. So namona nabimi, vedi nabimi na objectif. Yo mo ozomona ni santé na ngai ndenge naza na mission moko te ya bandenge moko boye. Nakolobela yango trop te. Eloko naloba, boss Aleyav ayebi yango, même boss Christian Senga André na Afrique du Sud ayebi mambo oyo naloba. Yebi ke wana petit Eli le Portugais guerrier, pourtant nga nayaka na Vodacom, batali star aye nde nini kobima na ngai chez biso, nayaka, batala ovuma mwana bazu elekisangani, ça va. Bango batala yo wana, grâce nyonso ezala mpona mama sénatrice Carole Agito, bahonorable Gigukwa, bahonorable Modogo, bahonorable Paulin Pusu, bahonorable Ibrahim Lingodo. Bango ni basalaka mambo nyonso ezala bo, ouais. Tokokoyeba lelo inspiration na ye eyaka na nini? Lere ozobwa kaka nini inspiraka o vraiment? Bato mosusu babaka mwasi, mosusu alobi nature, mosusu alobi boye. Yayo eza nini, Eli? Nga mingimingi ezalaka, ezala nature, mpo otalaka nature. Nga mingimingi nature. En plus moto ainspire nga trop ezalaka ye moko monseigneur Dangbe Belekelton Nzeko Kulubende, parce que ye aza Mpe na bile to toyebi so obwaka biloko ya bila, okangami mpe. Aza modèle ya animation moko na babiloko asala, babiloko to atika yeye phénomène wa mbote mbote dansango lokena luke toniko niko, hey, mayela yele mama dile tibolagete alewera soneta wutaki nkora abeti ndesenite wato bina kutie dunia tu bina kusade français, eh, toganie. Et voilà, merci. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis un grand merci. Na bino nyonso bozaki wana vraiment pour Orlando cleboa.com, hein. Merci beaucoup bino vraiment vous êtes fidèle ya cleboa.com na banda monde entier. Et nous sommes déjà à la fin. Bambote na bato balingaka yo, numéro ya téléphone, nini po koko loba pour na bana monde entier nyonso bazolanda biso. Ouais, précisément eloko nakotelemela, nabeta sete bana nyonso ya monde entier. Naza en pleine studio na otravaille. Moto aza na besoin acontacte nga, akomeli nga na +243 78 95 362, +243 81 78 95 362. Wana numéro privé na nga mo Eli le Portugais. Bato nyonso oyo baza na besoin bastudio nga, bakomela nga wana. Bato mpe baza na besoin, il faut nazolela basabone na chaîne na nga massivement, Eli le Portugais officiel. En plus page Instagram na nga eza Eli le Porte Kamadema, TikTok na nga mpe eza Eli le Porte Kamadema, mosusu eza Eli le Portugais officiel. Donc naza wana mpona kotravailler toujours, naolelaka baport na bino. Mbote na ngai ya makasi epai ya mama sénatrice Carole Agito Amela, mama sociale, mama oyo esimbi tombwa ya mboka, mama oyo esimbi bazu ele mobimba, oyo azoya na makambo ya développement partout partout, azosunga baorphelin, azosunga bapoliticien, azosunga couche nyonso, baétudiant. Donc bela bafleur epai na yo mama. Nabosani te cordo Asia Agito, petit nanga Escacher Bido Parfum, natali Trésor Mogabe, moto azala toujours na petit na boss de John Jama, boss Nico Akatio, balobi les dollars bivore, Afem Zale Anaconda, puissance nationale, balobi Junior Azmak de Bondo, Thomas Asas, bana nyonso ya Bondo, bana nyonso ya Bazule, bana nyonso ya Kisangani, bana nyonso ya Otuele, bana nyonso ya Bunia. Nabosani te Nord Kivu, Katanga, Kinshasa, Bandundu, do partout partout Afrique, do bango nyonso basoutien Eli le Portugais na deker na bino. Ok, voilà, merci Eli. Je dis un grand merci à toi derrière la caméra, Jordi. Pourquoi pas dire un grand merci à Madame Oui, Pichou Mangaya. Jordi. Jordi moto asali tomonana bien boye. Jordi nayebi te bogar moko derrière caméra esali kitoko. En plus nabosani te famille na nga, famille Kamadema, aya papa Rigo Kamadema, mama Lidi Kamadema, banaomi Kamadema, badon Kamadema, bazo nyonso, Fose Bizanga, Jacques Obama, chef Abu Poupe, chef Marcel Zuma. Nabosani te mo capitaine Gamba te toujours. Voilà. Je dis un grand merci à toi, Madame Pichou Mangaya. Pourquoi pas dire un grand merci à toi, Kissinger Antoine Monayo, Katia Moscou. Je dis un grand merci à Bino Subosutenara, Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, Nazara Kaka, Okomi na mabanga depuis Kine. Nakosa eloko moko. Est-ce que obi toza na salon na ti boti air awa yo moko okoti obi awa ntango oya basala soki kitoko parce que awa makambo nyonso ezali epai ya mama Nati. Donc awa so okoti mambo obimi kitoko, talaka nga moko na sekofaka awa. Do eza salon ya mibali na basi epai ya mama Nati, salon Nati Boti Air. Même so obeti na internet, omona adresse na biso to na première na Limete, première rue Dilandos. Mbamo soko bika anchijo koti même pas 100 mètres, mbamo komi na salon na Tiboti R. 2 boye ya boye ebele kwata soki na basi na mibali boye ebele. Ok, voilà. Merci, tokutana émission sika. Bisous, ciao.